Nalingi lelo to partager quelque chose oyo eza kotungisa nga na motema. Ezali bongo lisumu ya makasi mpenza, lisumu oyo meme Nzambe oyo aza bolingo me alimbisaka te. Eza lisumu ya jalousie. Bible ezoyebisa biso ke Nzambe aza bolingo, aza na bolingo te me aza bolingo. Me ntango ozotala Nzambe atikala kopardonne Satana te a cause ya lisumu ya jalousie. Satana ayoki jalousie epai na Nzambe mpe Nzambe alimbisi ye yango te. Nzambe akoki koloba Satana esa eloko te, nalimbisi yo kaka, yaka tovanda. Me Nzambe alobi te, yo a cause ya jalousie kende 100 mètres mosika na ngai. Bien aimé, eza bato mosusu fo totiaka bango 100 mètres mosika na yo. Pourquoi nalobi boye? Puisque Nzambe alimbisaki Satana te, Nzambe apardonaki Satana te. Jalousie eza lisumu nini? Eza lisumu oyo moto azoluka azwa place na yo. Eza kolula esika oyo moto azali, kolula ozwa libala ya moninga, kolula okoma lokola moninga, kolula okoma na poste ya moninga, kolula eglise ya moninga, ministère ya moninga, yo mpo okoma mama pasteur lokola mama pasteur na yo. Bien aimé, wana eza lisumu balimbisaka te. Ata olimbisi, l'homme prudent voit le mal de loin et se cache. Moto wana azala mosika na yo, mpo ntango okopusa ye pembeni na yo, lokola ye alulaka azwa place na yo, mbala wana ntango akozwa occasion akopardonne yo te. Yango wana bien aimé, meme Joseph, Joseph alimbisaka bandeko, matiaka bango mosika à cause ya kolula. Eza lisumu moko akosakana te. Nzambe alimbisaka nyonso, mais alimbisa Satana te, mpo Satana eloko nini asalaka? Alulaka place na Nzambe. Donc moto azolula azwa place na yo, azwa ministère na yo, azwa eglise na yo, azwa libala na yo, azwa mosala na yo, akoma lokola yo. Bien aimé, pusa ye mosika. Donc lisumu wana ya kolula ya jalousie eza lisumu oyo bien aimé babengi yango kindoki. Omoni meme mwana, mwana akoki koluka azwa place na yo. Tomoni Absalom alingaki azwa place ya tata na ye. Tomoni bandimi mwana ya pasteur Songolo alingi abotola papa na ye place, abengana tata na ye, azwa eglise ya tata na ye, azwa bandimi ya tata na ye. Donc moto omoni na basymbole wana ya koenvie, peu importe oyo akoki koloba, me yeba ke aza na motema ya Satana. Moto ya bongo ata olimbisi ye, me tia ye mosika na yo, azala pembeni na yo te. À bon entendeur, salut.